bukana ki yona oh mais vrai ram linette bukana likolo otanga komba kofi azoki ta sala sous émission te otanga komba kofi na émission mige prakataka linette bukana yo rappelle mige omoni kotanga komba papa batu bossa batu tala linette bukana linette ya fataba ote linette yo vous comprenez que na vie hein yana ba kombo musu batanga ngo pamba te yango na yebisa petit nanga wana blana petit nanga kotanga komba kofi pa pamba te oh c'est mon petit OK avancez papa c'est mon petit na mamba champ na mamutu c'est mon petit na mamba propriété ako ke le voyage ya bisara sur la mapeka so tokati awa atokati ya ndenga ngati bona ngeka ya pembe bo mutu to ya so de match répétition body a pembe ye fois longola tika na single olobi oh saute ba body a pembe ye fois longola tika na single pour awa to comme la géographie asa na problème à propriété nan pecho na asa na problème à propriété plus il faut bon ça non mwindu na ye on comprend a roya na loyengete elo monga na otaliseka ye moni vie bazwa ngolo ka likaya bouté na longola na mungwa après dans un mungwa mke na otchana bilo epesa moi saveur rien sincèrement déjà ba tout faut ba yeba lo la mona banana za côté lo la mona banana maman na quartier latin orchestre ça là que lo la ba yeba lo la mona na Congo za quartier latin près de Koffi Olomide orchestre ça là que lo la ta mona na voiture à liboso na Congo abeta sala munene na Paris Zénith de Bercy et ça quartier latin orchestre ça là que lo la sala acha des chansons acha ba vocal et belé ay manze moment on a confié à quartier latin. Ah bon? Donc madame Kofi Chamon. Ben médecin de nuit. Batu bakoko zongo no une exclusivité pour que ça moi bien batu bazonga namke. Ba yo zali e ba komi mana ya souci. Molelo to komi olala na ngombe to moko. Na berso nanga souci ba bongo nanga idero. Lelo la lina ngata ndenge profiter nango. Ile inga inzoto Dani kolonkombo bangai vraiment continue moi muki webi kesenga mama naliga rappeler pour isenga mama bien ngana lela masa chipui jonsi kindu di prendre mampuli bourdoise kolomba nzembo olola a partager na papa na ye nani amone lingara nani go nani amone lingara nani nanga ezali bolingo kukulete ngana ndenga mabete ndenga lobaka na vena nga papa Rolls ya babilo musu bakumisa ngona loyengete aza ya Quadra Coraman aza DCI ya Quadra DCI atalara muto kumisa mais merveille rambo pas déplacer qui penda balanga jakende mabena bemishi papa Rolls azoki tamo boya okumisa faux chanteur oh voice vocalia ki ah papa Rolls banda okumisa papa Rolls okumisa ki ndoki dalelo ndoki olobi akumisa ki ndoki blana musaka akumisa ki ndoki allez-y comprendre tu vois quand tu es flatteur tu resteras toujours flatteur et la flatterie est sopaka biso toza ba bana oyo te que na ya pemina Koffi Olomide pour na flatara mutu déjà ton na kota quartier latin na kota pour la musala musique donc oyo ko sala que na za na quartier latin sa musique je suis pas venu pour na kota na kati ya foyer ya Quadra Coraman non la grande dame tante Olobada Cindy Olomide c'est la dame de Koffi Olomide na kati orchestre c'est notre Deya. Na quatre orchestre quartier latin, Kolo orchestre c'est Cindy Olomide. Parce que orchestre c'est ya mobile ne papa na biso boss na biso Koffi Olomide. Et là comme moi je viens, il faut na souka la musique. So comme moni misia comme ko le ka bordir la musique, on bete bon, li sola no lobo bete ki on te poigné. Tant vous avez na quartier latin tombe parce que mutu ka tombe no peso ba mbonga garantie, ba kabelo bilamba ba peso na mbongo futanda ku, olongo ko la repa ba camarade. Oya ko beta ba solo te poigné. Pourquoi comme beta on lelo? On compliqué ba faire. Tu te compliques toi-même.
Bikaza meilleur chanteur Aïmbara danger donc des on a kutu par rapport au pays à Platinum azade yana ba vocal Aïmbe na kati o emusu baninga na emususu lukwa bino no bozo ngote ba nani Voilà, bienvenue dans votre chaîne Flair Monde HD. Il y a deux mots depuis Wana Baloubi dans votre émission d'analyse qui est aujourd'hui présentée par Danitima. Le 19 février, Baloubi, tout le quartier à Palais, quartier latino. Tout ce qu'on quartier latin parce que moto est copié là, les photos est vraiment moto. Et où tu vois peu. On va parler avec l'un de fils, il y a quartier latin qui est Yannick Dindo, c'est pas une figure à vous présenter. Trop d'années dans quartier plateau parce que alobi trop c'est trop, il a à parler. Il faut allo banamukolo là je profite directement de saluer bao bazaba base, il y a deux mots là je vois Fiston où est là et puis je vois comme ça Alino le beau gars. Voilà Alino le beau gars, je salue aussi comme ça Aurélie Mamana Tchangou. Voilà, Aurélie Mamana Tchangou. Je salue aussi comme ça Pelé Tanfoumou na Paris. Pelé Tanfoumou na Paris. On te salue et pourquoi pas de saluer comme ça Guy Massamba, le directeur. Et puis, dédicace na Batunion so Oyo, Bangara Flair Monde HD, Balubi. Tozana Yannick Dindo. Blanda Mosaka Arolukanini na Katia quartier latin. Est-ce que ça a un problème moko eka to ezani non c'est ngana ndeko nanga na sima caméra fongola biso déjà na ko t'inviter nanga de ce jour qui est Yannick Dindo à qui je dis bonjour. Ouais Tunangai Souka. Dieu fait grâce, on est là, ça se voit, ça se sent aussi. Donc Dieu fait grâce, Nzambe asalara ninga salara neto yokanaki ndeka a décidé pour na biso ndepeka zo ça va. Moi je salue aussi comme ça Chantal de Paris, hein, balobiye tomé ma place partout OK d'accord. Chantal de Paris. Chantal de Paris avec la sublime diva. Diva. Na Pessimbote, la diva, la sublime diva na Pessimbote Chantal de Paris, je te salue. Donc c'est la famille quoi. Voilà. Tout qui est dans le quartier latin, tout le monde dans le quartier latin pour paiementer Kofi Olomide en mouvement toujours en cheval. Elle m'a poteau Kofi qui chasse tout est battu Kofi a dit c'est la mission ni toi qu'on préparer ni. Ils ont hippodrome de Vincent et l'anguissi Kofi Boeto ba petit ne ba ko beta ba concert na poto via ngasa ka linzaka sukamba moko makambo ngwesi là. Tu sais bango double king maître le double de mer, aza prêtre, aza papa o aleka batutu na ba niveau, aza papa o le la sala qui musique na biso et qui est sous le plus haut na ba libanda ti lelo, aza papa aza na connaissance mo boye o nzamba pesa batutu. Donc je le salue d'abord là où il est en provenance de l'Europe, je le salue mon boss, je salue aussi la grande dame Maman Olomide Cindy le cœur, je salue toute leur quartier latin. Donc Kofi Olomide aza valeur ajoutée mon robo oyo bato belé ba zanga pe bazo zanga na ba vie na ba. Voilà. Merci beaucoup Kofi Olomide, valeur ajoutée peut-être pour bato bazanga pe ba ko zanga na vie na bango bien parler. Yannick Dindo mutu mo ebisenga so na kutana yo na tuna openda question. On dirait Yannick Dindo ayela ka quartier latin pour na poto. Parce que Yannick Ndinga défendre ka quartier latin on dirait ça pour ça que vieux de bolo kinga mais mai moi ici comme robo ils sont pas même est-ce que Yannick Dindo rozonga et pourquoi pas Yannick Dindo asa lo kwa vivre na ye lo la mwana nde asa la banda na zaiko après cela et pas Kofi Olomide mais Yannick abandimba mo na quartier latin est-ce que il dépêche à rayon qui ne déplace vie pas à la to aussi ça va place nyonso vie non pas les cas.
Sincèrement, déjà, bah, tout faut bailler, bah, l'eau, la mon abandonne à Zaï côté, l'eau, la mon abandonne à mon quartier latin. Orchestre, ça, là, que l'eau, la baille, bah, l'eau, la mon en Congo, ça, quartier latin, près de Kofi Olomide. Orchestre, ça, que l'eau, la tam, on a voiture à Liboso, dans Congo, habite à Salamouné, dans Paris, Zénith de Bercy, et ça, quartier latin. Orchestre, ça, là, que l'eau, la salle, a des chansons, a vocal et belé, a un moment, on a Kofi, ça, quartier latin. Ah bon? Donc, madame Kofi Chamon. Ben, médecin de nuit. Pour que ça moi bien Ebayo zali ebaro komi manda ya susi Polelo to komi olala na ngombe to moko Na berso nanga susi ebaka bongo nanga idero Lelo lali nanga tala ndenge profite nango Ile inga inzoto Dani kolonkombo Bangai vraiment continue moi mouki oui bien c'est comme Naliga rappelé pour c'est comme bon bien Ngana lela masa chipui jonsi kindu di prado mampuli bourdoage kolomba Nzembo olola a partager na papa na ye Nani amone lingara Nani ko Nani amone lingara Nani nangara Ezali bolingo kukulete o Wanga ninga iti narara Dani kolokombo Vraiment bravo oui sali kwanza mikolo na ubenga yo lady maître na ndenge ya bosakana te undike lo mombo ekote liomba moko na nzoto yaniki dindwa ye na ndenge mabe mikolo otomboki ye na internet so Dani na yebiso eza Aden Aden de Siliki Aden e Siliki papa Siliki place azali molimo tomboki et comme ce que botambola nanga voilà molimo dossier zaki yaniki okene molimo ye ya bonasima parce que molimo latinga siko et côté linso tikanga te donc yango moni mikoto pesaka ya sangenza ya sali kwanza po biso to za ba artiste oyo teke il na yembaka awa mafuta mbila nzoi simbite biso to bimisa ngo penda a opusi et voilà Yannick Dindo lelo quartier latin tout moni moi ba parlota et ko ba trop autour ya orchestre na binoma soto bitozonga moi sima tout mona Kofi Olomide akabela pe ba artiste na ye après Bercy si je me trompe pas après Bercy on dira pe saka nanu après Bercy on dirait Kofi Olomide a pesara ba Mercedes ezaka ba 190 tonne ba mituka je crois ba musicien ba tambola nango pe na ndé moko ya danger. Mais pour vous faire voir que Kofi Olomide il est un papa wa tambola na maloba na ye pe asala makambo na bolingo onzamba pesara ye atali ke bana bakinaka concert mo na Bercy ba sala récite o ba te belé ba sala yango te. Voilà. Et ça, là, qui en retour de ça, étant qu'un parent, un patron, voilà. Ah bien non. En retour de ça, au bana bazong c'est nga pe fona zone c'est la bango, fona pe sabango, les bazong a kinbwe, bazara, rouler Carlos, à quoi il y a concert, répétition, à quoi qui ne peut fêtement, ou même ba copain, ba copine nae, na katakar. Et bakar a sombé là, bon, bakar a joué. À l'époque, tout Mercedes, c'est carrément Lix. Pourquoi seulement parler aussi na ba mituka par rapport au confine de abandi kopesa abanda kopesa mituka. On dirait le kwangwe côté liomba mo banda ko talisa ke Kofi abanda makambo mituka lelo te. Mais na la kisi binoka parce que il y a une génération, oui batebele lelo balanda makambo parce que ba zo makambo wana et pas papa na bango Kofi Olomide. Le premier orchestre na Congo banda ko kabela ba musicien mutuka. Ils ont Kofi Olomide. Exemple, il y a un orchestre qui est là. Le tourment, mon héritier, Binafilé, Fabrigaz, Tebele, Bakabela, Missia, Mitukat. Pourquoi? Parce que mon ango est pas ya papa na bango, Quadra Koraman, monteur na bango. Yem ta sala qui a la qui sabat. Mon mutsozo travailler pembe na yo. Comment on a le quoi mon gambate? Sala épée cadeau, ko sape cadeau mutuka. Pourquoi pas ko sape cadeau ya mbonga garantie, azagi ya msusu na ko futela ya msusu na Selemba ou mobimisi ata kota bandal ando futela neti côté ya ngaba obimisi kota lemba ando futela kota makala opoussier pembe na yolo azaki na yolo opoussier na lingwala donc c'est pas donné à tout le monde azaki tamusu na kisensu okomisi na ma campagne ya ba biloko Kofi Olomide banango kala pesa skoyo be exercice on a olelo bana
baleki bakomi pe kolanda. Donc ça montre que Koffi Olomide c'est un papa où a sala qui musique congolaise lelo ba comprendre que valeur artiste soit zo sa pembeni fa za na chemise valeur ka ya mutu soka osala pembeni na ya mutu il faut et ça le roi patron za art yo mission faut za ta art et ça que patron za art yo mission za art vraiment quel décalage donc ça là ba décalage au sentimentaire patron sko boss mboka Koffi Olomide papa ya banebele asala ke so ya za art musicien il faut zata art na leven avancer papa par rapport que tant que da poto ozo pantalon ozo jeans ozo connaissance ozo ba relation ozanga code T parce que biso tant to vana na ba vena lola tant on va quartier la thème lola ba ne sui abimi lola ozo na palata na ba $10,000 ah bon maintenant biso coffre ngana yebaka lar na ba coffre lola no cha lar na coffre 10,000 balles. 10,000 balles. So ba bimi. Asu yango ko. Ya matolo nanu. Ya ba relation. OK. O za ka relation si ya sengi na ete. Ay lola nsipila kandu yimbaka. No ino frio enveloppe kaki. Pour sera na enveloppe kaki ba no jouer rôle makasi. Ora ya Koffi zo sala ke yango ba ko bakabela yo. En plus lola il avait une chance que bat banota imona dindo yogo iya yimba voix papa bango sko elongi ya lola bat bano comprendre ngote sko so ba yena ba rep e ba yoga lola lola ngonde yeyo arabien abogara lola na invité côté moko moi je mets mo ya noir et côté moi caramel moi malila côté wana siko na no monango e pas venanga parce qu'il y a zaki no raya quartier la terre Koffi Olomide zaki likolo na bango tout on comprendre et c'est kalo la te bango to zaki soit qui côté moi na facilité ba yambe bien ba moni le quoi roi ba moni le quoi prince parce que bazaki na aura ya Koffi Olomide na ido mo il y a pas un king sans roi mais c'est ça donc cela veut dire le roi aura ya papa ezali au place bon ba to ba mona donc mieux le couler ezo couler yango moni Koffi Olomide à la compassion là à ça là que à la qui ça leader tout ya Congo sur on a travaillé comme on a moins qui rien été poisa mutu oyo tant mususu azo compléter podium azo bakisa msu piqueur musala qui est avancé tu vois azo soutenir p et azo qui est un peu plus haut ça sous promotion orchestre donc il y a patron donc c'est ça na cadre nango faut zo mutuka pour émission tant au parquet peut pas pêcher aux valeurs pour émission la biso pe le comment soki au beta en quartier mais sur makolo o a mis 7 ans sur bébé Tchandagi na voiture na ketch mora ba mo pc fallait te yo zela nanu suka bébé Tchanda njo ba musicien ba zembele na kena na bébé Tchanda ba robino te na kena na bébé Tchanda to comment son sa bébé Tchanda ya Tchanda asi bébé te ya Tchanda moi musicien ya Tchanda OK pas moi musicien ya Tchanda ayena ketch na emo bwe au moins yo beta msu na quartier la te tam so yema kolomo ba biso yo zela na to yema no musicien ya Tchanda akende po yo to la au moins ba des considérations là mais ce qu'autant quartier là to quartier là te ba so ayena karma mystique musicien ya Tchanda zela na to yema no musicien ya grand mopa ouais OK ba na concert mo ba le couter ba réalisateur ba na concert mo show to yambe ka show to libérer après to yamba donc tout ça compte influence voilà. Mais quand tu es pas influent au bêta na quartier à tes mots influenté bon l'écoute mais quand tu es influent tu as un truc influent qui influence des gens c'est ça à qui n'a pas à voir déjà et ana karmo et non danger et tout yambe bon dans ça na route c'est $50 la route c'est 20 misa ya Tchanda et na mona ma collègue na moto et aya ni le route c'est 10 000 francs pas tout maintenant muta 20 000 ça compte quartier la tête ko film d'akote la mission une influence wana influence on appelle ça mon sala que RP ba OK ba poto ya bango moko ba rompe ko somba ya bango moko misupe ba somba ba parler et belé ba somba parler na quartier la tête et belé ba joue opportunité somba mampango na quartier la tête et belé ba gypsum ba somba mampango na ba quartier la tête ba lola mwana bango tout be fanjo ba somba ba parler na quartier la tête tout na bango lupango na liboso somba na mbongo orchestre ya talanata Mikolo ngana obenga œil du roi qui est Dobolo King Koffi Olomide Yannick Dindo pour Mikolo eza au simbi Koffi Olomide na 7h na 12h Yannick Dindo tous les Mikolo tous les jours comme belle notre lait Mikolo so megi la
la la. Omeki na Mama Cindy. La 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 la. Omeki na quartier latino. La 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 la. Oh, d'abord on est petit mbamo. Alarme ye. Voilà Yannick Dindo. Maintenant ce que tous on a kana moi et donc on a tout naki parce que batu balobi Yannick Dindo azaki na wenge maison mère tellement mon ekuna makambo poto on dirait ba coca jambe belé amoni ke pas Koffi Olomide et Ozala aya na e ami boaka déjà na kati ya orchestre ya Koffi Olomide. C'est pour cela Yannick Dindo pe a komi soka meki Koffi ya ye donc nyonso anizaka poto mais ce que so poto ango yete Yannick Dindo se retrouve ndeni na quartier la terre. Nous on n'est pas de bons flatteurs. Nous on est des réalistes. Moi je suis pas un flatteur. J'espère que tant que batu ba no sabe mission pas finga batu ba mona ba malamu. Ndé ba on no mona. Pourquoi dans linga ne bongote? Pourquoi dans linga au flatter au flatter au finga batu au flatter non. Il détecte de flatteurs directement. Il n'aime pas de flatteurs. Sincèrement moi je fais mes émissions pour nous comme ça Koffi Olomide, comme ça Quartier Latin et défendre cause il y a couleur, il y a Yannick Dindo, puis il y a couleur, il y a Papa Botanga parce que j'ai la voix de mon père. Donc quand je viens dans des missions, je viens faire la promotion de mon orchestre qui est Quartier Latin. Il y a Patron Nanga qui est Koffi Olomide, mon père. On comprend. Puis il y a un artiste qui est venu faire une miteka pour fanatique à Quartier Latin, ba Koffi Fin, ba Kofiette, ba Chachomen, ba Diva, ba Latini, c'est ba Sanini, ba ye ba yo. Et ça a été mon colloque, ma côté moi ba yenanio. Ah, lui c'est Yannick Dindo. Attends, qui est la Côte d'Ivoire, c'est Yannick Dindo. Attends, qui est la Malawi, c'est Yannick Dindo. Attends, qui est la Paris, c'est Yannick Dindo. Bah, bio. Et ça, c'est que Batalio, oh, yeah, t'es, voilà ma bé. Risque. Voilà. Maintenant, Yannick Dindo, tout qui est vraiment na question oyo pour que et ça la biso bien les autres moni sortie médiatique il y a Blana Moussaka ou azaki frère na yo bozaki ne penda na quartier la terre mo pe bitumba ngo penda soki ye ndeti côté ya Ifanjo et telemi penda bo mona yo o take na ngambu ye pa take na ngambu mais ce que lelo ndeko no banda longwe akomo cracher sur père na bino Koffi Olomide na ndenge pena ya faux et puis à moi akomo lobake Koffi Olomide jusqu'au jour d'aujourd'hui alula fali palinga fali makasi koleka peut-être bana nyonso bazala na Koffi Olomide tout tanga lokwa balola mwana ba Eric Tuti ba nani tout consort tout ce monde là ba Gibson banani Koffi Olomide ti lelo alinga neka efanjo malgré ça pena mama sipe. Allez-y comprendre, tu vois, quand tu es flatteur, tu resteras toujours flatteur. Et la flatterie est sopaka. Biso tout ça va bana o te que na ya pemina Koffi Olomide pour na flattera mutu. Déjà toi on a kota Quartier Latin na kota pour na musala musique. Donc o eko sala que na za na Quartier Latin sa musique. Je suis pas venu pour na kota na kati ya foyer, il y a Quadracoraman. Non. La grande dame tante Olobada Cindy Olomide, c'est la dame de Koffi Olomide. Nakati Orchestre, c'est notre DEA. Nakati Orchestre, c'est Quartier Latin. Kolo Orchestre, c'est Cindy Olomide. Parce que l'orchestre, c'est ça, mobile n'est papa Nabiso boss Nabiso Koffi Olomide. Et là, comme moi je viens, il faut na la musique. Ce que mon mission, comme il faut border la musique, on m'a les solano lobo beta qui ont été poignés. Quand vous avez un quartier, la tête tombe parce que vous tout attend, vous avez un bon garantie, vous avez un bilamba, vous avez un bon foutandaku, vous avez la repas camarade, vous avez un solo te point. Pourquoi vous avez un lelo? Vous avez compliqué à faire. Tu te compliques toi-même. Because un meilleur chanteur a un danger donc déjà on a coutu par rapport au pays à Platinum azade ana ba vocal a yembe na kati o emusu baninga na emususu lukwa bino no bozwa ngote ba nani Mozo ravoa mutute, likelele. Oh, nande. Mozo ravoa mutute. Ce qu'on voit un grand chanteur yo tangel ngaboé. Yo ce qu'on voit grand chanteur. On va voir grand chanteur. Avancer papa. La linga quoi avancer ça nga bien.
L'abondance du bien ne nuit jamais. L'abondance du bien ne nuit jamais. Ozoba qui se langage, cherche yaba, je t'aime, maman si. Oh, qui voit grand chanteur. Nanga oyimba pe nzembo mopa wana ke bozelo kufa mopa okufa babilo mwana alingi Superman. Oui, quoi, voilà, Mikolo, ils ont mabe. Kofa Olomide, vraiment la félicitation pour cette chanson. Mon père, on va te oser la rara. Ma jalouno, basobi maneti, mayebo. Mayebo, kuto embi magana ba saison. Ngara mon pao, kombono soukalie. Ngara mon pao, pourquoi toujours kakayo? Kombo ya mopawe koma Paris sportif congolais tu il faut kakameko ya ye chance oka bémol nganga mopao zala karana nyango il fallait vraiment bakanga yo na Versailles joango ba jugement mais bisako pa ba fitola comme la champagne Mopa kokufa ko Mba jalou na yo Bakomi impatient Na époque ba moustiqueur yo ne da gagnant Mopa le dernier des Mohicans Mopa kokufa ko Po ba rêve na bangwe Kokisama ifo yo daye Il faut qu'on a daye Ici mbate mon pao, mur de lamentation. Mon pao, est-ce que zalaka sorta mwanzambe? Et logo de Suka. Mon pao, est-ce que zalaka sorta mwanzambe? Adani, est-ce que zalaka sorta mwanzambe? Dimitri, Yannick Dido. Dani, est-ce que zalaka sorta mwanzambe? Ata babanga kamoto boyete Ata babanga kamoto boyete Est-ce que mon père a bangi saka pour na hippodrome de Versailles to yango mutu etemba tumba mo ba furumi na mutu mais eza nini omoni mutu so omiyebi tala so mutu omiyebi tala omiyembeli na bato ba osalo mabe so omoni mutu akomi na ba degré tsaimba Kombo ya mopawe koma Paris sportif congolais tu il faut kakameko ya ye chance on va minere parce que mutayo akoemba namoni ba mon papa parole ça uti sa émission mo boy a démarrer kebisi merveille Rambo na blana mosaka obibo meka na grand mopa oté cela veut dire et là on peut dire comme ma penati pas ba petit mon poids au pénal danger à 4 ngana ndenga mabete ndenga lo bagana vena nga papa Rolls ya babilo musuba kumisa ngona lo yengete aza ya quadra coraman aza DCI ya quadra DCI atalara muto kumisa mais merveille Rambo pas déplacer qui pena bananga jakende mabe na be Michel papa Rolls azoki tamo boya okumisa faux chanteur oh voice vocalia ki papa Rolls banda okumisa papa Rolls okumisa ki ndoki dalelo ndoki olobi akumisa ki ndoki blana musaka akumisa ki ndoki skotala lelo papa Rolls okebisi su ndoki au moins qu'il a profité non okumisa ki vocal na wana ya mabe mbaki na solo ils ont 4 heures de temps pour ça vocal on na studio faux chanteur ya on moni papa Rolls ba GR33 baza beri 4 simbaza pona ke kangate il faut you pour ça non tanga na banino na bandeko na ponga mom na loba voilà beri 4 simbaza ba grand chanteur na biso ba GR33 baza mbi danger embouteillage mais grand prêtre na biki ba benga ki na biki pechuana da makasa benga ki grand prêtre leli grand prêtre lobela ngai ya omoni mutu na biso grand prêtre akebisi bango mais soto zongika une semaine akumisa ki vocal ya faux chanteur wana donc ça montre que mama mususu DCI fatala bien avant kumisa mutu tant que nous comme ça faut chanter dans le wenge alors que GR33 ans na bayani dindo bazaba maya semboka grand chanteur
bazawana mais merveille rambo pas comme obimisa ba vérité avec quadre ba makamusu par rapport à Ifan na yebi na poto biloko balekisa mongwa te so ezaki awa to ngato ba ouais o matama no zo minene poso lia biloko ozolia biloko avancer papa kota awa so to zai na kine ngalo batazo lia biloko malewa balekisa mongwa matama yango zo minene mais na poto sina poto kota ka ba malewa jonga pona amsu jonga kuna balekisa mongwa po kuna malewa ebima neti ya kine ti lelo lia kana malewa jonga petit na ngai linette se buka na kiyo na oh merveille ram linette se buka na likolo otanga komba kofi azoki ta sala sube mission te otanga komba kofi na mission mige prakataka linette se buka o yoka pe mige omoni kotanga komba papa batu bossa batu tala linette se buka na linette ya fataba ote linette yo zo comprendre que na vie yana ba kombo musu batanga ngo pamba te yango na oyebisa petit na nga wana blana petit na nga kotanga komba kofi pa pamba te. Oh, c'est mon petit. Ah, ok. Avancez, papa. C'est mon petit, na mamba champ. Na mamoutou, c'est mon petit, na mamba propriété. Ah. À quoi qu'il voyage à Bimsara sur la mapeka, so tokati awa. A tokati awa. Ndenga ngati bon na ngeka. Eh, ya pembe. Mutu to ya so de match répétition, body a pembe. Il faut longola tika na single. Olobi? Oh, saute ba body a pembe, il faut longola tika na single. Pour awa to comme la géographie. Asa na problème à propriété nan. Pétuan a un problème à propriété, plus il faut bon ça non moins d'unaï. On comprend. A voyage na loyengete. Et le monde a tali sekaye, moni vie. Bazoa ngolo ra likaya bouté. Na lo na mungwa. Après dans un mungwa mke na tchana bilo pe ça moi saveur rien. Qui dit ba. Donc à comprendre maman sala. Mais tous à wana nanu parce que question penda ils appellent moi makasi on dirait Yannick Dindo Blana Moussaka nana ni nande kona biso yo au vieux quadrapé à memara na poto boy wa remplacer na place ya ba merveille rambo nan bakali les balongwa ki quartier la tonde quartier la tango kofi po bango nde babanda oya pena na charge so peno meki na 6h 7h bango ba yeba telemi ba moko koke na bango nde quartier la terre et lo mo pe etikali nango isote par rapport ya chaleur, il y a eu ba makambo quartier la terre. Quartier la terre c'est Koffi Olomide. Quartier la terre Dani na ibso lelo c'est Koffi Olomide. OK. Sans Koffi Olomide, quartier la terre zati. OK. Monteur c'est quartier la terre Koffi Olomide. OK. Muto asala ke batu, ba sepela na latino c'est Koffi Olomide. OK. Muto asala ke ba bete la quartier la terre maboko c'est Koffi Olomide. Muto asala ke quartier la terre et mon na monde entier c'est Koffi Olomide. OK. Parce qu'il y a des patrons maîtres et un quartier latin. Tu comprends? Pour Bisso le loba CP na Bisso, il faut qu'on fasse le milieu faire porquister. Nengi le loba GR33 ba porquister bango. Au moins que tout le monde GR33 grand chanteur, GR33 grand chanteur. C'est ça. C'est Koffi Olomide. Sans Koffi Olomide, bonga boy ba GR33 T. Sans Koffi Olomide, bonga boy ba Cowboy T. Sans Koffi Olomide, bonga boy ba Yannick Dindo T, bonga boy ba Eric 4 Sim T, bonga boy ba Maya CT. Sans Koffi Olomide bonga boy ba massa na biso te ba animateur ba mukusambwa ba la montagne ba ordinateur ba tuna avec Koffi Olomide ndeto yebi bango tout sans Koffi Olomide ngo yeba biso te donc c'est Koffi Olomide qui façonne les artistes les bat bazo kota na bêtisement beaucoup faire ça rasuba mi c'était boyebi GR33 de boyeba gina ndaku na bango boyebi na quartier la tête donc ça montre que Koffi Olomide est en train de progresser toujours des jeunes voilà. Donc s'il faut dire quartier la tête Koffi Langote parce que ba Yannick Dindo baza toujours wana na charge parce que na oki déjà obike o mekika Koffi Olomide alarme c'est que mikolo hey du roi qui est Dobolo King tala soko mekika Koffi Olomide tous les jours la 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 on peut so yé ba misu ba nzoto ba yé pena na nzoto moi sport pe et kota na nzoto na ndenga foi Yannick Dindo oyo ya pe bo na ndenga mabe oke mo place mo boy star na ngai ba simba o na nzoto ba sama ba mabe Dani oyo olela Dani oyo ya ka bongo na bengo 4 fois oyo beke ya ka pe bongo ngandi na raboye naza mwana na kola na vieux pe na soko meki oye na roya na blana bazaba na bakita bakitambo mikata pe ezapela nzoto kumikata ni sabinisa kumikata wapi émission ni tokenda binisa kumikata ngana be mission so ye na bimisolo barge ngana mona yolo mona lemba mona Congo
nana ade na marambango donc tu as barge nana za biso ya biso ko tira ba vantite botu na grand pote lola botu na abeta nani yango na oshwe grand pote lola oh botu na grand pote lola ko ubeta muntu na oshwe grand pote lola abamba mutu yenda beta mutu donc par rapport ya ndenge aden biso to bangala mukwa moko ko ya kute okoya no pamba ngala mungala mukwa moko na sire na nga nga sasa ba jeter nga so yoza kosi okei oza kosi nga ne na yaka boye na yaka pena complet na pena noko na taka tai na ngwa so na bwake ekoma so na bendi yo taka dance mona na rei yoy rei kibadashi dance nini rei yoy rei kibadashi matna ebangot na na mobwana pour comprendre so meki makolo ne matalikolo tina se na kitana na kumi na kitano na wale ukitina ebo mama si akomo le baka yani kitiko ko boma danga de avie quoi de le baka ngada okende mama si yo mo pekisa kwa ngada ande na bina déjà dans son au moins ya jo makasi na ba mouvement donc so meki na ko fente na ye na yibio tokei to kitana yo so pour ça mon instrument mon abena yana mission instrument na bendisco ki yolo e California Zulu ikoti mbabo baby ya suka vraiment Yannick Dino ok la biso balé mais on arrive à la fin na monde ngolanga pe gitita osanga aoye bisanga ke yepe kalabi gitawa il faut azala masolo malgré l'équipe elengi Yannick Dino balatiniste bakolanda yo batunanga pena wana ba mama Chantal bakolanda biso je crois yo mtozaka na bango wana na téléphone pesa bango poto kendika nde to kendaka wana parce que bango baza balatiniste o lelo bakotia biso toujours ka liboso donc na ndenge ya GT parce que ça bango eza mawa plein na kopesa merci déjà boy à la patronne de cette chaîne là je vois des mots moi si ya mande fu en direct de Parigo wana donc toujours à l'embate chaîne na biso toujours vitesse wapi masolo et kozala kaka ndenge za kozala staff ya de Moembo là je vois directement Fiston où est là Alino les Bogards je te salue Alino les Bogards et pourquoi pas Aurélie à maman na Tchangu Aurélie à maman na Tchangu donc je te salue et Pelé Tamfumu. Ah, vraiment, Pelé Tamfumu na Paris. Pelé Tamfumu na Paris. Donc, on a vu un abisso à Rosaganate. Venanga Sabu Tamfumu. Pelé Tamfumu, Pelé Tamfumu. Venanga Sabu Tamfumu. Na profité pe ma même ligne c'est ba tous pepe la métolo. La diva. Sans oublier ya Willy Pensien, Pensien ba Willy, ba bonne guérison à Paris on a Sandra Kazadi, Mama Rifa na Londres, Mama ya Banebele. Bah t'es dit qui a la paix baza on a bato maman Chantal nango ebiso t'es dit qui a la nandenga ko saganate ngape na profiter directement na saluer boy Guy Massamba le directeur je te salue Guy Massamba le directeur parce que bon bazaka pembeni ya des Moembo toujours ba ko pesa mpifo na kati ya Fleur Monde HD télévision wa parce que il faut pas vivre biso pena nande mo ya bien Yannick Dindo na ko yebate ba maman Chantal awa maman Chantal de Paris maman Chantal de Paris. Mikolo na va na Maman Chantal de Paris voilà. Na la diva. La diva, ok. La diva. Nebso la diva, mon amour siwana, na ozelaka 2500 € ane ya. Ya solo. Na ebiso toza ko sepela Dani, rezo moi 500 €. Na wa ebiso. Na ebiso 500 €. Ebiso linga parler mo quelque part. Et ça nga pepie, des mots moi sepeli. Yango moni na bi. Tozo parler to ba do foot. Maman Chantal de Paris. Maman Chantal. Babé bossé on compte sur toi. Babé d'abord ça tinsa numéro Yannick au kota western on zika 2500. Ko bata latino batinda ba santé ba desante. On a ba mbonga ba orchestre wana. Ah. Biso so ba tinda forma. Yango banda ozo na maison mère. Ah, kuna $1. Olobi $1. Ah. Kuna ozo mutmatino pe $20. Mais bozaka na frère na biso wana olo ba ke obeta kuna na maison mère. Nani? Musaka ti blana. Hier à mon amana na papa mon design. Olobi papa mon design. Papa mon design déjà. Ana libaba papa bango a kimi na États-Unis mais atikeli moi libaba vie.
donc c'est que Koffi Olomide nde mutanga sokola ya longola ya mwa bo tuto papa abakisi subo tutu ya kofinga su papa batu quadra ko mokota mamba famille abakisi subo tutu oye bate tango zo kota mamba famille batu obakisi subo tutu oya papa na binomo abota wanga na déjà yopo wanga na ye obia sale loko te na vie ba wanga na bo tutu ya famille wana et yesusu okomokota mamba famille biologique ya Koffi Olomide o ngai na yebi kaka Koffi yebi 4 personnes alingaka yema zo swa mikolo mabe obakisi balobi Koffi alingaka fanjo yango mona bi fabricant siko banzembo batekela bino eza banzembo nebeta wa na ba chambre auto ba toilette bo binisa pe na ba album na bino petit garçon azio audace bomo bagyo atekela biso banzembo auto e bango pete na ligi na bato ba kolanda biso parce que bino bozaka pembeni ya quadra koraman o confirmer ka bato que ba audio ba koyoka ya Koffi Olomide kosenga fanjo pardon ko luka ko bongisa na mwana na ko aza sous-entendu lokola fils aîné ya quartier la terre Koffi Olomide sengaki déjà fanjo qui est Fally Ipupa DiCaprio la merveille aigle asenge ba pardon ba bongisa la bango alingi na ete na nzela na ye ya quartier la terre batu ba bando cha ka Fally po Fally a peser pe mikolo mabe sincèrement on a roye Sabino Koffi Olomide azana tenter abisa voix ça senga pardon namoni pardon mo wana te meilleur collaborateur na ye mais baso pesa Koffi Olomide il faut comprendre Dani Quadrazara very Quadrazara honnête o esengi folo ba polele ayebisi bino polele eza lokwa ba yebisi bino ke na kabola inayi mwana wana elamba parce que na linga qui il y a deux frères qui me disaient pourquoi tu as des soleils, tu as des lola, tu as des gypsum, tu as des bourreaux, mais pourquoi tu procures toujours et fanjo batpe banda ko ebsete banda o pese makasi bando serena ya era danse yebite na quartier de serimo bando benga e fanjo grand danseur mais yeba ne pe ko yemba mais batu na ba concert bande pe na ko sentir yete ko na ba concert ba grand chanteur ku ne za ka ba grand chanteur za kineti ba burompela ba lola mwana mutasimba ka ker ba soleil au moins ba grand chanteur ba Montana Kamenga basaki ba chanteur viena biso mulai wana banda okata ko vaza di mans boy ba Jordan Koussa basaki pe ba chanteur pour quartier la tête son Koffi azui aussi que ça chanteur ah bon ba deo brondo pe ba alaki c'est que fanjo pas azaki chanteur mais na ba chanteur o senga chanteur d'attaque aline so babi lola mwana o ki be na voix mo bo o di do ngo so ki buro ki be na voix mo ba o yi buro ba blo ando yema wa ba voix mo mayele makasi ba no banga ngo makasi ko yeza ba wana ye finalement internaute to suki la biso avec Yannick Dino pour ça to continuer et ça la problème wa ndeko na ngai je salue tout le monde au bozuita en kolanda biso na Flair Monde H2 il y a des mots moi si à manefu depuis Paris wana merci na staff nyonso au bozaka pembeni ya des mots quant à moi Daniti Manga je vous dis merci et bye bye.